Je te donnais vraiment na belle attention. Yolinga ki obumanga bo nazana nuelenge. Yoyaki na elonga banjelu doko yaki kokomanga nasali yo niye papa. Vraiment tu m'as cramé. Salinga mabe olingwe se kitela motema bebe babotolinga yo pona mbongo pano olonore bien pe non c'est le son que l'angai non s'il te plaît. Reposanga papa elote ya makomi papier bébé. Je t'ai donné de peine pour m'avoir elle n'a commis jouer. J'ai tout abandonné juste pour toi. Voilà t'as tout oublié. Yolinga ki obomanga vo nazana nuelenge. Heureusement que papa m'a coupé la nae pour ma kamba. Heureusement papa na pour nous aider heureusement. Papa ya botio. Heureusement. Pierre, na bana basepela na liwa na yo. Kimia na kati ya morukai. Liwa na yo. Maman, pardon. Robakasi. Ejete bon. Nani akufi? Abeleki? Famille na bango baebi. Maman boete, pardon. Yokana. Maman. Na solo déjà na vini. Ya vini de mtatinga na peu kusola na. Siko. Ndi nazawa. Naza nzima. Mama ndi naza nzima. Jamie. Jamie yango ya nani ya mobali? Mama. Soki na tuni mabe olimbisinga na pesete, oje na Jamie ya mobali. Yaya no vini ayebi. Mobali yango akendake pa vini, yo babali na bango yote. Oke na yo kaka boye, mbala moko pe Jamie. Bino bo se protezaka na bino te. Otali pe état sérologique ya mobali te. Mbala moko elinga Jamie. Loko anga na lukaka bakoko. Koko yango ya batale. Yango yelinga. Mobali yango asalaka nini? Vina ye za wapi? Aje kolonini. Aje Rwanda oyebisa ngai. To aje bato bazo. Yo kolaka ba Afrique, c'est-à-dire bali bien. Mama za mutu. Funga bia je kire. Kasi te. Mama, poni kusala nga boye. Yuza kaka na pari ya mwana na omususu. Ngai te siko. Olobi na ngana zaka na pari ya mwana na nga mususu bon yote. Yepe ajwa ki Jamie yango mona kinga na pale na ye. Ya oje mwana mwasi. Soko moninga na sidika kana vini na sidika pamba te na joba te. Na la kana mikanda na scène PPT po bomona ngalo kwa mutu mokalo bakalo boye so ekobita na ina akeko jwa kisi na scène PP non na lobaka na tina nga joluka bana ya batale te pona nini fani ye to honore ye to pesela ye mbongo mabote yalité bongo bino bana na ngai boke no ko jwa ngo be ya boye mobala ngo abaki noni ti en veut allez opotu pona nini to ko yebisa mobali luka baboti na ngai lokwa tata na kufanga pe na kufi yangwana na yeli awa te kasi yeli po ekomi ya Jamie te ekomi nango pirate ekomi nango ya Jamie baninga bayaka na mobali boy mama ye tala moto ya jotungisa ngai omoni ndenge nini mama ta komi mpaka esika yo jolingo ko manga azaki deja wana na koyeba mobali yo soka lingi ya solo yo bala moko ke na précipitation ya Jamie bino moni Jamie nde libala yi si bini ye wana nda pesa la exemple ya dekona yo lelo soki ezaki pona mwana nde vini ya boy ndeko noti
Si ma famille on a vendu quand même na libala on a bana bazo kufaka mobali ya no mokolo na sirike linga tombo kelinga yo tsaka présente mama na obala kaka ngani na ngena ko yamba ka mwana lokwa comme une église atenzo ta Kristo amen nga luka ko kwa batale te na luka koko na lingi mwana nga bota po abala ki mwasi po bota to pesa ka fatile ya malonga bongo yo kende be bonnement ndenge wana mobali ngwa dina likosi adie ndenge nini etie soni soki nga azaki yo na kolongola makolo na nga te tie pa baboti na nga na kopesa sangwa jeni ite mama oyoki nga te wandika kolongola na yoki yo lobi nango jeni na jeni siko na betela mabako na yamba ngo te nga kidia pa jeni na yo to matambi ye awa nde kasi tokutana na solola na yo po ye aya oyamba ta kasi boki babandaka nanu mama na jwi mobali azobimawa ntango mobali abimi si moyebisi mama emoni mobali na ngai ndenge nazawa nazalaki na jemi nazalaki kobanga yo mama obangi atanga te sa fidèle ata loka okoli okomosala fo ya kopesa ngai nosi ya jemi ejeni nyango frasi kende kobota mama ozaka mama na ngai so na ye koluka o awa po oza mama na ngai mama mpango oza ebelebele kuna nakete pourkui na ye ai pa na o po oyo nde mama na ngai mama nakokende pa nani ye vini aza mwana mobali mais soki na ye epa na o awa po oyo nde mama na ngai yo nde moto koyeba ndenge nini ya kobombela ngai secret mama nayebi ke nasali mabe mais nazongi lisu na makolo na o po tobongisa ye mobali yango ayalaka na matumbi epa mwana oyo nabosani nkombo yango alobaki awa disa na masimani banimero 7 zira bana moko bayaka malongi na awa soki sasela malungu boye ngu oyo mwana mo ifo ejala kote wana kona masimanimba atiaka na masimanimba boye mobali yango afutelaka wana mpo na nsima na bango batiaka na banex mobali yango afutelaka nende studio po batiaka na bastudio moko na nsima wana mabe pe te vi ya mwana mobali basekaka yango te soki nano akufi te ebele bakufa mpe bongo tozoseka bango tali kaka bolobi oyo eloko toseki tala omoni biso bamama na bino nde tozalaki tobanda na mobali na ntango ya pasi ti ya kozwa bisengo aza na lelo luka mobali oyo kombone tout est accompli kolinga kozala za batiste te oyebi za batiste moto oyo asalaka nzela mpo oyo akoya na nsima eza nde yesu za batiste afungolaka nzela alobi ngai oyo akoya na nsima na okoka kofongola ta lase na ye te okoka kobanda mobali na pasi ntango adi bisengo aluki ya niveau na ye lukaka mobali oyo adie na tout est accompli c'est-à-dire motuka ezali ndako ezali aza bien yuko Miséricorde music. T'aime même ça. Nico, je perds mes mots. Face à lui, je ne comprends pas. Mais j'ai tout ce qu'il me faut. Baby, t'es à mon et t'en vas pas. Celui que me rend Pardon, vous banda teko. Mais il faut le soir qui a qui. Peut-être à la télé, peut-être à la 20 bino au bar, le benga pour tout. Ataï mo basa mo sa docteur so pa ya vanda ka monte ba musu bazawa. Ku la net, so qui a qui ninga za na zilo sipo. Kala kile ozi pour na toye madame Alundu bata affiche na déjà. Tiens on a tout. Mais femme bon ba ya ko tuna ba tu mi oti. Madame Alundu. Oui, mais ça va pour ça. OK. OK, pas encore. Ah, merci. Vous êtes Ça va. Autant Madame Vini. Tu es contente? Apparemment. Oui, c'est vrai. Bon, souris un peu, qu'est-ce qui se passe? J'ai une très bonne nouvelle pour toi. C'est pourquoi je te demande de sourire un peu. Il ne faut pas être triste à tout moment quand tu es là et c'est comme si tout ne marche pas bien. Non, ça va. D'accord.
Bon, Madame Vini, ce qui est sûr et certain, est que ta grossesse évolue très bien. Oui, très bien. Et non seulement ça évolue très bien, c'est un petit garçon. Wow, j'ai un petit Vini ici. Madame, vous êtes sûre vraiment qu'ils ont qu'il est bien? Oui, je ne sais pas si tu vas comprendre quelque chose, mais tu peux voir le résultat. Qui Seigneur me fait grâce pour moi. Je t'avais dit. Besoin de me venir vrai. Je t'avais dit avec nous, d'abord c'est Dieu et ensuite le docteur. Vraiment félicitations, on a vraiment installé nos confiance. Avant on a ardent venir et Seigneur tout ya en tout cas. Désolé pour nos confiance de vu que Pablo nous se comme l'enga. Mais c'est quoi vraiment nos conserver nos confiance. Oui, ça arrive à tout le monde. Merci beaucoup madame. Je vous en prie, ça arrive à tout le monde, tu vois. Tant vous avez des difficultés, ok, si quand il n'y a pas de bons résultats, voilà que ça cause un peu du tort, tu vois. Donc, nous sommes aussi contentes que tu sois heureuse. Vraiment, pas plus que moi. Merci. Merci beaucoup, madame. D'accord, merci beaucoup. Hey, Jésus. Non, mais je vais bien. Je vais mon chauffeur en arrière, puis bah, oh, c'est non, c'est la petite Vini. Moi, Moubali. Isusu. Era ngongolo to banda to prière. Soloti. Eh. Oyo to sepela bi petit vignon de. La camarade. E fe na nenga mabete ya. Na sa camarade. Sondi na bine soutenir no prière na camarade non. E fe limisa akasi. Chauffeur ya tout. Tant on lo baké ba soutenir na prière. Kasi ndeti ngai pe na soutenir yo ya na ngai. Ah, e fe limisa chauffeur to kika. So bino wa Christian. O sala bo ba tu so sala. Ya. Nina linga yo. Eh, faut nous dire que linga. Quel yo? Oui, faut nous reconnaître. Na yo pe vraiment. Basara ba finga ma grande sœur na yo na yo pe. Mika. Mais moi je fais kufela biso pe kana mutemo olingo lo ba me okangi na. Ona nini ngolo ngwebisa. Ko ba la ngabo mote. Ngakutu mutu na tambola tamwana ndimina soutenir bino ba prière bo mona mabe. Na sambela makasi ndo mona ngabo ko landa abo ete. Ta partout atana ba. No intercéder ensemble te ma première femme. Yo sala. Yo ko pe tika ta bana mabima intercéder lo bena nzamba yo ka. To Marielle. Ngaundi na sambela ko le ngambani na ye. Yeso makasi ko le ngambani. Mukolo bana na ye yo ko mosambela makasi ko lekila. Yo kama na biso moni ndezana moni ya vinda zana. So aboyi ya fani. Ya vina ke balati. Moni bana ya fani bana na ngai. Bana na ye. Ngako. Ya wande le bio usambela makasi. Il faut intercéder donc ndina abo déjà na bandi yo no déranger ngai. En tout cas, ngai bazo féliciter yo na patience ozaki nango par rapport ya ba makambo nyonso oyo ekomelaki yo na die grand lelo tozobeta déjà masolo mosusu tozobeta déjà masolo bientôt là tozokende déjà na 7 mois 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois les bosses ezalaki so tokomi na ba 4 mois tosimba moto cette fois-ci toleki ezo dire topasoli mira ya Berlin en tout cas pour tozalaka makasi yozwaka soin na ye mpena en tout cas bien lokwa déjà na hôpital à côté pe job échographie babisi biso déjà mwana mobali bana mobali bazalaka matata sac à box. Alors je suis très content dans mon copain dans ces pays. Il dit qu'on a mis ça en état maquiller le contact dans la famille et Mikana aussi là. Et Mikana aussi là parce qu'on a souffert de la perte de Moussa Nanga pour la réputation tout ça et so il est là Fania Boti le but Fania Boti ça là ouais ça vraiment bien
ezala mpe honneur na yo et puis honneur ya bafamille talaka ndenge réputation ekenda aujourd'hui ekomi le contraire donc faut pas changer balangage na bango vini abotaka te fani abotaka te esi bachange balangage na bango ekomake vini na fani babote mobali eza vraiment plaisir asepeli makasi Elbi akendeki salon non akendeki salon et puis après salon on akende prière je savais parce qu'il y a je dois aller à la prière il faut akende prière donc parfois kende salon asati suki et puis on akende prière. Ok, d'accord. Si tout va bien, ngande moto fona que nous soyons na prière. Ok, d'accord. Si prière, on bien ngana téléphone. Atana beli makasi Mongwa kosomba kiseza te ngayo. Yanga baboti bakufa. Oh, Bonnie! Agnès Agnable! Voici mon corps bien. Par le bien anniversaire n'a été le 3 février. Il y a Agnès Agnable, quand a fêté, a salika moi gâteau, habite au kutana kuna na ba 18h, to fula kaka busi biso. Ba yaya na enda bengi si biso ba yaya na returns, bana rake. Petit wana solo la ka bien Agnès Agnable. Wana ba petit a vieux beaucoup. Tokutana wana anniversaire le 3 février. Merci beaucoup. Tokutana ka kuna. Ok, merci. Oh, yo. Nani a vendu ici? Bonjour. Okoya na moto boye. Bonjour maman, je m'appelle. Voilà. Ah papa, prenez place. Voilà les bonnes. Appétit. Bonne mère. Oh moto jokota boye. Na bakari kari soki aiki na ba pion to beta dame. Motali na bote téléphone te maman. Pe mobali mobimba bayebaka mobali na fondation. Soki mbule beti nyonso ekokoma lokola bato batelema tie vimbi. Mobali omoni penda ke no yo penda talaka nde yo yali tala. Introduction ya pamba mobali azomona na mara pri mare dike. Bokende, moi to sur réalité. Maman, pour nous deux ça na boy maman na ngai pour la nini maman. Peter a juste qui a kalingi. Esbe. Non. Suki o kalingi. Na ebite. Boy penza. Atoleri. Omoni ngai. Nga di lokola alcool pota ya sika tango ti alcool bomi infection baramoko. Ah oui. Et c'est normal, hein? Tata, comment on a? Chris, maman. Chris. N'habite tant on peut savoir combo ya Chris. Wana pona bino bozo s'attendre na Jésus Christ. Hein? Chris c'est sa fonction. Oh moto sala kana mokili. Do ba crucifiaka ye. Yo vina o crucifiaka bana bato. Ah voilà, résultat. Doit place vanda. Atoleri. Okolela yo na nani? Papa ngana ya kabongo biso je bambutsa na koyambo na ndenge na tandelo tapi na ko tandelo tapi na nini yo koti na fenêtre oza kutu moto moko fanda bando yambo pa ya oyambi ya zote makira ebimi aibinga tuna mo sebeki na bango tuna sebeki na bango sika bafanda kuna aibinga bien nga sabola kao na okalinga yo na ko tumba yo na ko salo ya bouillon to peso se bonki luka kiti o mazis. Bien à téléphone, j'étais tellement
occupé dans Katanda que je travaillais. Ok. Moi aussi, je viens à peine d'arriver. Ok. Je viens dans mon âge. Ok. Ok. Nouvelle ligne, qu'est-ce qui se passe? Non, moi j'étais là à la maison. Dans ça, comme Nanga Mike. Je voulais d'ailleurs me déplacer dans comme alimentation, dans quelques trucs là. Et quand tu as appelé, je me suis dit pourquoi ne pas te voir. Et là, il a profité dans comme un supermarché, acheter des petits trucs pour madame. Ok. Donc c'est un peu ça. Bon, il y a un truc. Mais félicitations. Parce que Mélin a quitté. A défendre le projet en athée. C'est pourquoi le partenaire va exiger concepteur et projet. C'est que les boss a informé que non, il faut se présenter dans le bureau. Boss là, et puis défendre le projet tous les camarades moussous. Maman ni yango kolinga baka de s'inquiéter moi. Ate maman lo ba malembe lo maman. Na ba malembe ni yango. Na tie pas bateau. Je suis c'est moi, oui. Non, avec ma fille, si tu oses encore, je te fous dehors. Oh, c'est quoi ça? Dites yango. Ma soeur me dit ni comment la go ni na kama ya ngakuna kota boka. Na ba mosona ko kuna ni na anniversaire ya ole ki na bleu na bingi yao. Olobi comment on cliché ovana ka wapi na quartier nini na commune nini côté nini yango ba parano ba tie na bomo ndata kufa to mama bango not ba tie na bomo bango nde moto batinda kio na modele wana mais so sala ka wapi abi nango pa kana masimanima. Oui maman. Merci maman. Quand on est à Ibsekio, on a fait dans la masimanimba. Mes parents bazana Kasavubu naza Ntwakatanga. Ouais, Murubakati. Nachoka yo. Bon. En fait, on s'attend toujours à la réaction. Parce que je sais ce que je fais n'est pas bon. Ils ont des honneurs pour la famille Nabino. Je le reconnais. Ils ont maman. Réaction, ils ont tout à fait normal. Voilà pourquoi ce que dans le baki, qui déshonoré était et moi aussi non plus. Il faut là honorer malgré l'erreur l'accident qui est arrivé. Je dois essayer comment arranger. Voilà pourquoi ce que je lui avais dit de m'amener auprès de vous pour que je vous demande ce qu'il faut faire pour la prendre en mariage. Oui, maman. Avec une introduction, ma vie, you m'tourubaki ma vie, rubi nanga o mama, kenga ti. Si pour baki nanga linga baranga, linga kajwa ba salade te, talo pesi ba ketchup. Ouais. Tu te rappelles une fois, Tozaki Nayo Tovandi en parlait? Ouais. Je t'ai dit même si aujourd'hui, Bozu Projwana Bokenango, partout place Bokenango, nous devons défendre le projet en Azate. Parce que je savais ce que je faisais. Si nous avons le projet, nous avons la conception du projet, nous avons des petits pièges dans le cadre du projet. C'est ça. Mais alors aujourd'hui, il y a envié poster dans la société, tout ce qu'il a fait. Bon, moi, je m'en fous totalement. Bon, en fait, c'était mon projet. Je crois que le projet en question, la bandera qui en déjà. Et la bandera qui en pour un projet n'a pas beaucoup privé. Ah bon? Ils ont sauté par rapport à la société là où je travaillais. Et vous avez une suspension, vous avez une sanction. Je suis rentré chez moi à la maison, j'ai beaucoup réfléchi. Et madame m'a beaucoup conseillé par rapport à ça. Et j'avais jugé bon, qu'il travailler en solo. Ouais. Donc, cela veut dire que tu ne travailles plus avec nous? Non, ce n'est pas que je ne travaille plus avec vous. La société m'avait suspendu. La société m'avait révolté. Mais quand le boss t'appelle, il m'a envoyé spécialement pour toi. Mais non, le boss peut t'envoyer spécialement pour m'appeler. Mais si je dis non, je ne pars pas. Parce que je n'ai plus un contrat avec la société. Mon cher, tu veux nous faire rater un grand marché comme ça? Jonathan, c'est
mon marché à moi. Ok, et ça marché Nangaï. Voilà. Si seulement le boss Azaki n'a makanisi, après qu'on comprendre que projet Nyon Soba exigeaka le président y a projet. Et ça y était mon côté la erreur. Mais ceux qui merlent à côté qui n'a qu'à y a projet wana na erreur. Boss Azam ta raison n'a réfléchi ça. Non non mon cher ami, au moni tu vois Yoka. Non non, Jonathan, tu es mon ami, mon collègue et puis mon cher. Comment être niveau de la famille, mais pour te dire vrai, tu peux commencer à me supplier aujourd'hui, Tito Okende Lobby. Je ne veux plus travailler dans la société. Non, mon cher. Ozang Sabiso, grand là. Ouais, c'est beau. Parce que Ozang a grand là, regardez ce qu'on a gagné grand là. Parce que société, tu peux m'accompagner avec ta voiture déposée dans le supermarché? Non, accompagner, mais il faut tirer conclusion si quoi. Bon, conclusion c'est que je ne viendrai plus. C'est ça la conclusion. Maman mon côté, to pépara mon côté à kolinga bota mwana na ebongo bakendaka ko sente ye mon fils. Laissez-moi t'appeler fils parce qu'il est aussi au côté. Oya dina libumo wana je nkoko na ngai. Lokolo lobi bozo memana na ndenge ya mariage. Na ko préférer likambo ya libala osa mukanda po babotaka mwana esika moko te ngai pe ba famille tata na bango bayali. Oluka pe mokolo moko epa na bino. Boye bongo toyeba kosolola ete likambo ya libala na kolia mbongo ngai moko te famille ya tata ne bayali na mona pe ya yo mokolo moko na famille boye tosololi mais lokola olobi na ngai mama parado na limbisa yo soki na limbisi yo te meme nchambe na likolo kuna akosepela na ngai te mpo nga na sumu kaka ndenge ozomona nga na mokolo na finga o nde ozomona nga oyali bien, oyali boga, oyali faux. Maman, na CPI, dengue accepté, on dit mis au moins, malgré ma bêtise, on dit mis au moins, na côté la famille Nabino, mais je voulais vraiment m'excuser. En tout cas, excuse-moi. C'était à l'improviste, donc c'était pas prévu. Et c'est pas correct. Mais ça prévu. Nous sommes dit bangala sonné à la cate. Est-ce que vous avez aucun? Vous avez qu'il est imprévu. Ndé ya émission na zomonate. Ndé yo lobite. Le quoi zomonate to lukababoti. Y'a qui bongote. Non, vous avez qui n'a pas pensé et puis mais je veux vraiment m'excuser. Ce qui écoute na mobile ba ça ba kedaka na pharmacie. Otunyo diri ba tunyo so ba bimi na pharmacie. Apolo bina jolka ka dena. Vraiment. Maman, pousse-la. Docteur, vous simba. Maman, Madame, tu vois, tant on a un monopoly, on se rappelle ce jour où il y a quand on vous disait que non, on va que non, maman, ce soir au bandiga à traitement de bandeli, au robot. Maintenant, on a résultat. En tout cas, c'est en train de bien nos félicitations. Mais au lieu il faut passer un combo. Pas en train de bien nos félicitations. Eh, na combo ndé. Où est petit vini? Avec les lycéens. Eh, comment ça n'a pas été les qui n'ont pas prière? Oui, oh, on a dit que si on a continué à pour tout l'homme à Kobima. Eh, docteur, ça va. Si, pas de problème, sauf que le quoi. Je me continue à moi. Donc d'ici là, dans peu de temps, on va tenir sans problème. Donc essayez-moi pour me côté à côté. Non, faisons accompagner la prière. On va encore bouger, docteur. Pardon. En tout cas, je crois qu'il faut respecter l'ordonnance de question.
Oui, non, mais là, dès le bic, on a 12h, donc 12h, 18h, dans Kanye. Donc, prions surtout, il faut la mélanger à la loupe. Vraiment. Et l'eau, on a voté les mélanges. Pour moi, on a bien jusqu'à mélange. Eh, Moni, tout le monde s'appelle là, on t'a t'aimé. Vous avez fait un peu de yoga. Tout est mal. Mais c'est la macacité, en tout cas, il faut éviter ça. Il faut éviter ça. Mais je fais la même chose dans le Au revoir. Tu salues papa de notre part. Merci, papa. Tu vois? Ah oui, hein. Comment c'était? Mais au départ, elle était un peu. Bon, ça se comprend. Oui, ce n'était que normal. Moi, je la comprenais. Bon. Bah, c'est le longue. Comment t'as si quoi? Comment c'était la carte? Mais il faut que l'année ma case. Et puis, surtout à suivre ordonnance avec beaucoup de considérations sérieuses. En tout cas, laissez-moi dans mon casse. On fait comment? Oui, moi je suis pas bien, on a ça là. Ok. On a ça déjà en retard. Yo zalaka na retard. Non, tozala na avance. Pardon. Nga nazokende déjà mais non senga na bino yo tikala na ndako mpona tantine poto ye vini aza te. Alors zemi bobino mo boyebi ndenge ekomi na suka boye akomi à terme. Alors badiscussion na bino no ya pamba wana botika yango bomipesa po bino mo boyebi ndenge base sacrifier mpona bino bose sacrifier ata 1 minute ya prière mpona bango ke nzamba sunga basimba mwana na bango na maboko olelo yo kokende yo mpe lobi okokende me bango baotika nga mpe ana naza deja na makambo na nga oyo bino nyonso to boyebi. Alors bokotisa diable te nazoprécise bokotisa diable te. Merci. D'accord. Toi on parle, non? Oui, tout qui dit la mouton. Zonga la mouton. Na yoki. Comment l'on a? Ok, ça va. Bonsoir. Bye chérie. Et s'il y a un souci, tu appelles. Ça l'a aussi. Bien sûr. Ok, d'accord. Bye. Ok. Je me suis fait des idées pour toi, mon amour, sans illusion. Je te donnais vraiment la belle attention. Mika! Fini. Fini. Oh putain. Nina sarazate. Na minka mukeza kinanga mwashamu. Oui. Nina. Minka. Ata bapasi. Ata minyoko. Ekoki te kokabola nga na masiya. Ata bambongi ekoya mipepe ekobeta nzambe nakangami na yo kinosuka
ata minyoko ekoki te kokabola ata babongi ekoya mipepe ekobeta nzambe nakamani na yo kinosuka seyo nzambe na nga ata na motu bandoto mabe ata na beli makasi ye mongwa kosomba kisi eza te yanga bamoti bakufa nakobota ndenge nino tope na moni natikala kaka na yo nzambe na ngai ata bapiaka ata kozanga elika ya ngai se na yo onyokwama yesu na ngai basete na maboko na yo okolela pasi na ekulusu nyonso mpo na bikisama aleluya soki yo te mosusu nani ye zuwa nkembo nzambe zuwa nkembo nzambe onga na mopanzi poussez. Poussez. C'est bon? Poussez. Toujours pas. Vas-y. Je n'arrive pas à comprendre. Effacement et c'est salami, mais je vois qu'il était sur ça il y a 2 cm. Comment ça toujours n'a pas moi les obimate? Mais c'est ce que je me demande, c'est pas trop. Bon. Il faut intervention. Parce que comme ça, tu risques de perdre intervention. Si on force, on continue comme ça, donc lui et l'enfant risqueraient de mourir. Mais on ne peut pas intervenir le plus vite que possible. Il faut prévenir à sa dot pour que... Mais sincèrement, je n'arrive pas à comprendre tout ça. Est-ce que son mari est dehors? Je crois. Mais c'est impossible, franchement. J'essaie un peu qu'on pousse le courrier à sa dot. C'est mieux. Monsieur Vini, si je vous ai fait appel, c'est pour non seulement vous informer, mais vous demander aussi l'autorisation, parce qu'il y a ça intervention pour votre femme. Normalement, sa grossesse a des petits problèmes. Et à vraiment que ça accouchement avoir basté. Donc nous devons intervenir chirurgicalement pour tout bien samoine. Et c'est l'urgence s'impose vraiment. Aller tout ça césarienne pour tout bien samoine. Les opérations chirurgicales, tout ça césarienne pour nous bien samoine parce que elle n'arrive pas à y avoir bien samoine de bas. Docteur, s'il vous plaît. En ce que je sache, madame a dit que le programme sur Awawa. Et 8e mois, 9e mois, elle était venue ici, grossesse césarienne qui a une évolution normale pour l'accouchement. Et en fait, subitement comme ça demande pour ça la césarienne, je sais pas. Je trouve ça un peu compliqué, un peu bizarre. Est-ce que ça arrive souvent? C'est le corps humain. Donc de notre côté, l'année qui est découvert. Évolution sur la zemi depuis et banda qui dit à comment à terme
mais on n'en peut rien. Il y a eu une complication de dernière minute où moi et mon équipe... Quel genre de complications, si je peux le savoir? Quel genre de complications? Parce que je suis l'époux de la patiente. Donc, avant que ça y ait une quelconque intervention ou bien je dois savoir, même si je ne suis pas un corps médical, mais quand même, on peut avoir une explication nette pour comprendre qu'est-ce qui se passe. Monsieur Fidi, s'il faudra me mettre à vous expliquer tout en détail, donc le temps passe. Nous avons tout simplement besoin de votre autorisation pour toute cette intervention on a eu la césarienne. Donc le reste, je vous expliquer par rapport. Si seulement tu tiens à la vie de ta femme, donc on peut se dire avant de intervenir. Et sur le lien que moi, on a abîma, vivant et en bonne santé. Donc c'est un peu ça. Il y a un problème pour abîmer sa moine. C'est bon? D'accord. C'est bon? Allez-y, faites. Ok, d'accord. Comme ça, on peut se placer dans l'infirmier dans la réception. Juste le temps où on s'occuper de la Tikali, nous s'occuper de la formalité. Et après l'opération, nous tiendrons informés de la cinéma. Nous sommes les camarades, ne t'en fais Je me suis fait des idées pour toi, mon amour, sans illusion. Je te donnais vraiment une belle attention. Yolinga ki obumanga bo, nazana nuelenge. Yoyaki na elonga banjelu, dokoyaki kopomanga. Nasali yo nini papa, maman tu m'as cramé. Osalinga malave. Olingwa se akitela motema, bebe. Abotolinga yo pona mbongo pano. Papa, et l'autre m'a commis papier bébé. Je t'ai donné de peine pour ma mère, elle en a commis jouer. J'ai tout abandonné juste pour toi, voilà t'as tout oublié. Yolinga ki obomanga